1308 code à succès, code à mbongo, code à moto, simbi oziki. Shana banane Shana Mbote bonjour, Kimia Bolingo Esengo Ezalokata Mabota Mabino Bino Bozuli Bako Yako Tala lisusu ba film na biso ya Malebo Movie Club Cinema kaka ndenge na ebisaka bino na Malebo Movie boko zwaka ba film sika ba film kalate kobunga bunga te lelo film na biso ya sika kaka ndenge bovandi bilela bandako buza kozelango film na biso ya sika yango yo kasi tubandaki koloba Peto kolobaka bango kala biso sika sika bango kala biso sika sika toujours na système à 1308 c'est code mbongo code moto osimbi oziki tozali Peto Ozala Kaka avec le leader silencieux Malebo Movie. Merci na Brazzaville, merci na Pointe-Noire, merci na Angola, disika biso bokota la biso to pesi bino merci. Kasi ba mama ki sasa pe na bosani binote, merci na ba mama Chango, Lukunga, Funa, Moamba. Pe na ba province partout bokota la biso na nzela ba réseaux sociaux, to pe na nzela ba chaîne na biso, to pe na ba plateforme na biso. To pesi bino merci. Na pesi pe merci na ba bon tonton nyonso. Ba kota la biso mokola leyo, bango balobaka. Malebo piyo kaka ba maman biso pe ba bon tonton total kayo merci to pesi pe merci l'équipe technique mobimba weza ko kambanga awa na pesi merci egete film auto total lelo film auto total ezala film ou ko apporter un plus na manière de voir les choses na biso malobaka tango talaka Malebo zesika malamu parce que Malebo ayaka ko compléter plutôt makam aussi yoka makam aussi yomona makam oyo pasteur ate akayo biso toka pour compléter pe ko insister sur ango bongola makanisi bongola comportement bongola façon na ko vendre sika tozali na lisanga bongola changer comportement parce que roki nango wapi okowela nyosa mokili suka roki nango wapi to tika mona mokili oyo pourquoi ko bomana pona biloka mokili eza mabe merci na bino banso esika bovandi kasi est-ce que bengi tantine benga tonton benga tantine yebise Malebo esi ya bandi et bongo voisin bongo voisine azoluka kotala wapi teveni bebaki kore ekendaki benga FC Malebo atie film asika kaka ndenge tomesana aya kotala kasi pona bino banso boko benga ngai Malebo to raté film la TV moi to rediffusera film à tout moment ezalité kende kaka siko na chaîne YouTube na biso Malebo Movie TV kuna kobosana te ko s'abonner tiki la biso pe moi j'aime et ko sala bien kasi la bossa na yena zo zéro boss Ibra Malebo apesi mbote esika ezwamio Malebo apesi mbote yo pe moto kotala biso to pesi mbote kasi to sala ndenge nini to sala ndenge nini to créer connexion est-ce que vous êtes déjà prêt pour que tu crées connexion parce que ceux qui te créent connexion te to kotala pe film asikati kasi na insister déjà ndenge tozali awa programme na biso eza na écran kanga yango photo ceux qui pobosani benga malegasi nini yango eye ba kotuna tombola maboko sika ezwamio papa tombolité yebisa papa biso to tombola kamaboko pona kotala film soki a tombolité na ko rediffuser film makala biso nyonso to tomboli maboko Kinshasa partout to tomboli ninyango eye ba kotuna ya ba santu badia satana ya ba koko yoka Oyo bombelinga dans le fissure Sikana Soko, Kabinelu, Zambe, Koko du Koko, Masolo Tali, Masolo Yakobo Sanzoto, na double promotion, veut dire double promotion, nouvelle technologie, ya machine rasée, Makamu Yakolela, et Silia,
machine laser eye na solution mpona kosilisa baprobleme nyonso ya po ezali koekrase banduta tampo tache noire ketos mpe bacicatrice batatouillage pesa kaka kabinelu confiance okozala jebedesi onyokwami mingi na bakeloide to mpe bacicatrice evimbaka yo bakakakataka yango ezongaka tu oyo grâce ya machine laser ekodétruire baselule keloidere nyonso machine mpe baproduit ya kitoko epesameli bino mpo na kobongisa taille vedi okoma taille ya kitare acoustique ebongo bino bato oyo mabele ekweya bino lokola chaussette bopesa biso confiance ekozonga sa problème kitoko lokola ujana kaka na cabinet nu cosmétique na bavariété bozali na wawa ya ta métis ta marron ta banane ta clair kari dentaire mauvaise haleine mino koma yo jaune yaka awa na cabinet nu ebongo likambo ya fiche de consultation eza na 10 000 francs ya pamba botuni ngai cabinet nu ezwami wapi na première porte africaine na commune ya lemba na ekeko ya mokie africaine oza mobimero mpe bobanga biso numero ezali affiche boka na bino film na biso yango ebandi première partie ya film na biso ya Mekelewele avec le sexy boy Malebo Movie. Tonton Amos, bonjour. Et là comment eza bonté na jour alelo. Kaka mbongo na ngani naza nango posa. Et tonton Amos, naza na mbongo te okopesa ngamba mikolo. Naza na mikolo akopesa yo te. Naza na mikolo akopesa yo te. Mbongo na ngani naza nango posa sikoyo. Et puis mbongo na nga ofo futangeza. Nous assure que Bossanité est à 100 000 naira. Normalement, 100 000 naira. Mais si il faut payer 125 000 naira. Nous comprenons le thé. Pourquoi? Sans combien? Dans le 25 000 naira, il y a intérêt au défaki. 100 000 naira coûte nous avons confutaté. T'es tonton à mon cité. 100 000 naira coûte na défi, nous avons confutaté. Ozo baksilanga sur 25 000 naira. Au confutanya sur sikoyo. Nazuite o. Et c'est ngolo zala nango au futa o. Tonto Amos, et sengelo pesanga ngonga. Soko pesinga ngonga te mikolo te. Sala yoko sala. Na sala na ko sala. Bon na komi boma pona nyongo. Oto tungsanga pona nyongo na yo. Olobi na misala nyoso na ko sala. Tonto Amos, oza awa, et sengela na zala wapi kasi. Oyo kiteo, et sengela ko za na bara mama Ada. Il fala ko sala kuna. Fagi na zala pa bara mama Ada. Na kuna na melani makila na yo. Nini makamozole kakuna. Oye makamozole kakuna te. Zelanga na ebisa yo. Mwana na yo aza kuna na barwana. Azo bina. Azo ningisa nzoto. Pona mibali nyoso ya communauté o. Pona bapese mbongo. Mwana wapozolo bila. Oza na bana boni kaka mara. Amara za na bar. Azo bina. Na boye te. Kuna te. Pa Maria Rosa kuna te na kianza. Boye nde. E pa mama Ada. Na bara mama Ada. Nzambe na nga o. Tala okontimate zelanga na ebisa yo na teke lo disque ozo muna amara oyo azanga soni soko moni makamwa mwasi azo sala azo ningisa nzoto azo bina azo laksa sima liboso mwana bota nde ya lolenge wana ozo tunanga wana mwana tonton Amos mutu akobota mwana lolenge boye ndenge nini Mekelewele avec le sexy boy Malebo Movie Daddy Cœur 25 fois champion du Congo yeyo nalobaka na kosaka te na bandaka pe na selisaka bakiselanga 3 étoiles merci na bino banso bokotala biso bisika ezwami bino kasi tolobaka yebisa biso za kotala biso a partir ya wapi awa Zoka mara yeyo babele lija papa na bango bayebisi kuna mwana na yo akobina bayaya bako kabela ye mbongo Zoka papa na bango mutu moko respectable na mboka na kati ya communauté tala yeyo akobina kaka paso mbongo amara ozo sala nini awa oza liboma amara ozo sala nini awa papa zela nazo mbongo o sala nini yaka tokene makamni ozo sala wa makamni na lolenge ozo sala noko okene bwe ndenge nini ko yaka na ezongisa yawa tozo sepela miso zo sepela tatouage keloïde
tâche nduta eza kolongwa na machine à laser yaka na première porte africaine et pas docteur Djibril yaka ozalobiko bina nongo bina kakuna bina continue ko bina continue ko bina nazo tala yo awa marana papa na ye est-ce que ko simba eko na bango dis kaka boye papa na lembi olembi te nanu kuto bandite papa na bando bina 1 heure déjà yango yo combien d'heures oyo bini la kamibali wana kuna pozo mbongo combien de temps papa eza bongo te nazoluka ne mbongo oluka mbongo pona nini pourquoi ozoluka mbongo posa nango nini osana mbongo ngo nini mama comment koko papa comment koko tuna jeune fille lokola ngai otuna nga soki na kosala na mbongo nini nazotuna yo papa oyebi combien kutanga pona ba cosmétique na banzaka na ngai ta banzaka ngo pe ndenge ezali tala misu na yo tala basilo tie wana papa babenga kongo sili ya kabelo ochango pona nini est-ce que nzamba apesi yo basili te ekoki te nzamba apesa yo papa te yebisa ngai papa s'il te plaît naza jeune fille nasala effort na luka mbongo permettre ngai na continuer koluka mbongo na batela bonzenga na ngai nzambe si asala kitoko pourquoi lingo pakisa lisusu ofinga nzambe na bolamu nyonso apesa yo opakisa bibakisa pakisa kitoko nini nango ozoluka nayebi ke bagarçon bapesi yo baconseil oyo omikomisa soki ndenge nini nazoyebisa yo obosani meme bolamu nzambe apesa yo papa tika bango nga naza adulte papa tika nga nasala makambo adulte basalaka soki lingi nasala nzoto na nga mpo nazwa eloko nazoluka tika nasalela ozoluka nini papa tika ngai mwana na ngai yokanga bien fongola matoi oyo kanga bien ngai napesa yo nyonso lingaka ngo nyonso senga napesaka yo nanu lala nzala te na ndako oyo ngai nayaka na mbongo kolia nayaka nafutaka mbongo ya ndako oyo obakisaka ta $1 te nasombela ko bilamba nasombela ko mafuta nini yango zoluka mama bilamba nini ozolobela papa bilamba olati yo papa bilamba oyo ya tombola oyelaka ngai papa oyo malamu oyelanga papa bambula ebele leka okota kato osombela ngai elamba oyo yo lingaka oyo ya mikuse boye ya ndambu te papa oyo eza kitoko ezolakisa ndenge naza ezolakisa ngai bonzenga na ngai ezomonana na bilamba oyo bonzenga papa eske nazobima kitoko te kasi yango loko nazoloba na yo soko olongoli biloko oyo nyonso olati ya buzoba oyo oza kitoko nzambe esi asala kitoko nini yango ozomilukela lisusu papa tala yo vivre vie na yo permettre nga pe na vivre pe ya ngai ngai na vivaki ya ngai na buzoba boye makambo zoba yango wana papa bon après-midi na yo tala yaka continue kobina wa yako continue kobina lobi yaka amarachi yako zonga awa osisa makino za kosala wa otobina nzungu ya malebo yako sisa nzungu wana bien yako bina ngo bien o mona lolenge ninga na bota nini yango boye pakoli moko akwe mokolo na kipete na tikaye kaka bongo na tikaye o nyonso alinga sala est-ce que zalaka soki mwana koli nzambe na ngai ekosala mate pendant que naza vivant ekosimba te kosala mapete oza na posa kobongisa loposo o blanchir mino na yo ekoma kitoko oseka avec sourire yaka na première porte africaine tala olobi nini ozwinga mbongo na ngai pe okimi obimi libanda mboka oyo okesi te est-ce que oyebi te ke oyo eza affaire criminelle nakobenga commandant Joël na pe crime akangela ngai yo sikoyo naza na posa mbongo na ngai mwana evolue eza te tala papa chichi malamu ozongisa mbongo na ngai ata okimi wapi soki oza kaka na kati ya planète terre oyo nakokangisa yo nakomona yo yebaki nakolukisa yo tala allo papa chichi akateli nga telefone ok allo komi tungisama te yo na mama Joy bokoyoka ngai bokosentir ngai nakozwa kombo na bino nakopibli yango ke boza bewaso bofutaka mbanyongo te na defisi bino mbongo mpo bofuta ngai bokomosala nga bozoba ok malamu te problème eza te malamu na bino tozela ekoyebana ngonga nyonso nakobanda kobenga bino pozela nakotiela bino baminute nakobenga bino bofuta nyongo na ngai awa amara yeyo alinga kende lisusu wapi yaka awa amara yaka awa amara linga sala nini leka boye
nalobi leka boye tetala ozobima lokola moyibi olati mpe lokola mosantu ozokende wapi papa nazokende église yoka ye nazokende église okitisi mpe mongongo lokola mosantu. Est-ce que omeli kisi moko boye ebandi banda mokolo nini papa ebandi banda mokolo nini yo bando kokende église papa moninga na ngai invitaki ngai na séminaire na bango moninga na yo invitaki yo na séminaire zela na réfléchir camarade nini yo zaka na yo akoki koinvite yo na église nazomona ye te oza na bacamarade ya motindo wana te camarade nini yango wana koki koinvite yo na séminaire papa omoi eza lipamboli ozomona mwana pasteur Chukudi oyo autaki ozwa zemi te ye apesa bomoi na Yesu Kristo sikoyo aza na vi te donc vi na ye na maboko ya Yesu ye akumbi zemi nde yo mpe lingi okende osimisa vi na yo mpo kumba zemi te papa eza baséance de prière 5 heures du temps kaka 5 heures du temps ya losambo na nyango asambelaka 5 heures du temps d'affilée. Papa, s'il te plaît, oso faire perdre un temps. Kuna makambe banda zongawa. Oliko keno kum sanzambe. Tande lati. Bokwe, tombola jupe na munene o natala. Na lobi tombola jupe na natala, nyino lati na se. Papa ko sala boyete. Naza na posa kana kende ko sambela. Yango ko nazoloba, tombola jupe na yo, comme ça natala nyino lati, okene na yo ko sambela. Na ye bakaka nyino lati na se. Nyino lati. Tala. Papa, s'il te plaît. Nazo kende lo sambo na lobi sala ou na lobi na yo. Comme ça, okende ko sambela. Nga na pekisiote. Papa, nazo perdre temps. Séminaire ici banda ki. Nalingina koma air modérateur azo banda. Ola tu susu jipa mukuse oyo. Na loba kiango. Esi na ebiso po na jip oyo. Siko. Oza na posta izake. Soki okeili banda olongoli chemise na liputa. Soki eloka mulayo lati. Osala buzoba. Te papa. Eza bongo te. Na lati on a se. Peut-être soki Saint-Esprit kanginga. Eke na kwe na se. Bamuna ngate. Bamuna nde jip. Okosani okosunga yo. Esungo na ndenge nini. Okanisi nini ke. Oko dribble ngai. Ngoko dribble ngate. Oko dribble ngate. Yo kanisi nini ke makambo to sala nga na sala ngote. Papa, pourquoi vous avez la ceinture? Nous avons 5 heures du temps pour y aller à 5 heures du temps. Zelo koyo kangai. Okoyo kanga siko. Tellement non stupide. Azo sakana ngai. Na lobby keloïde nduta ezane sika ilongwa kana laser na première porte africaine et pas à docteur Djibril. Ata uzana cicatrice yaka na lobby yaka lobby ko ezali tembete ko tchana yo tembete. Yaka ozalobiko. Merci na le patron Papi Empia Nanzamu na madame na Chanzobo wape kapsis kamanda bengelanga ya joki angani alanda parti oyo zwa omela sikoyo na ebisio muninga nanga wana ye aza licencié putu ndenge za wana akoma ko voyager ko ke ba Dubai soko azongi kitoko soko monye wana mwasi kitoko bonzenga nazo ebisa yo mwasi onzambe akela na maboko na ye ezatiki baswa mikio bazalaka ba piaka ba shoka kambongo wana mwasi pur mwasi malamu soko moni pe boutique na ye na mona kiango boutique munene atekaka nyonso malunga bilamba malunga biloka bien tala kutuna lo bebelete wana kutu numéro 1 numéro 2 eza fille eza Deborah ya leki nanga malembe nango tikaka siko na zone ka siko c'est relaxé oui naza vraiment relaxé oyebisaki ngai ke ozongi na mboka mpona koluka mwasi mais te meza te me wana bomba yango yo zongi po ozwa mwasi ti yango te alors wana eza mosala na ngai na kolukelo mwasi oyo esengeli kosala ozwa mwasi na yo ozonga Londres oui oko perdre temps te kaka bongo oui kaka bongo miyo bilolenga basonga na lingaka te ona sepelaka na bango ndeko nanga mobali ngala za ndeko na mwasi na yebi baguna yo na yebi osepelisako oyo lingaka te nkola ba faire basi oyebi te na yebi baguna yo na za ndeko na mwasi tala yo oza vrai Joe mwasi mobali kitoko bien éduqué et puis oza na mbongo poche tonda yango tina nazo zangonga nanga na lukelo mwasi moko ya parfaite oya kokoka na niveau na yo
oya kokoka niveau nanga oyo mozo fabriquer na maboko na yo tala o naza nango posa eza mwasi kitoko na lukeli yo nazoli yo moko ya bien te naza mokolo naza adulte tikanga na luka mwasi nga moko te awa na mboka oyo nakotika luka mwasi yo moko te na Kinshasa oyo basi nyonso omonaka na ala Kinshasa bacriminel miyibi bescro bisenga basi ya mabe tala basi mabe tozobana basi mabe vraiment bango bakozwa yo bakofi bombongo nyonso mpe bakobwaki so bakoboma yo nga nakotika te yo koya bongo ekosimba te na Kinshasa oyo nakotika te okende luka yo moko me Karine nazoyebisa yo soko sepele na ye te nakoyelo Belinda tala yo ndima kaka wi esili bango si bandimelaki nga Belinda oui Belinda tala queen nga natindi yo te osunga ngai nasengi yo lisungi te oza na posa moseka te na boyi naza Nigérien te naza Congolais te na Kinshasa eske okuta suba na moseka baza mais siko yeba ko vanda libanda boka ngonge bele na umila combien de temps na vanda libanda yo ndo yebi c'est le nom Karine otala Karine après Karine na ko lo Belinda yo moko talo pona yo sala kaka prêt otala o juger OK c'est la bima sikoyo na beta moi tour obimi OK wapi na bimi libanda ti tala ko melateo kotika te bano mikemke abasi bisenga sengo ba diembela yo bazala kama pe bazana biloko nzoto keba na bana Kinshasa oza na posa nini te komiti msamate nazo zela nazo lambela yo le buya bien mosaka moko yo ya bien bisou ndeko nanga mobali nazo selo zongo ya kolia est-ce alobi ya solo est-ce na kisasa oyo ya biso ya kilelo est-ce basa malonga bazalaka lisusu te oyo basengaka bisenga senga te est-ce bazalaka kaka na lobi na yebi te o na serba chika wapi Meti Noir Ibora ayebisilanga Shadow leader bazala toujours pemenya malebo tika bapupola nzela po na yo alors lakisa bango oza nango biloko nzoto tala banzoto tala yaka toke na papa nanga zonga te bosana wana ye papa no ye yaka kota na mutuka tolongwa kota na mutuka tokende démarrer mutuka tokende démarrer pourquoi ils ont démarré te démarrer yango tokende te ils ont démarré te pourquoi siko tala to sala ndenge nini na yebite tala kanga ba portière bloquer ba portière mutuka ndenge nini yo na utaka kopesa pa mécanicien bongisa yo mutuka kaka pa mécanicien ngonga nyoso ka mituka pa mutuka no pa mécanicien tala bébé ko blamenga te esengaka ba entretien belé mutuka oyo to sil la biso amara bima banda mutuka oyo amara tala fongo la portière fongo la portière oyo yo sil nango OK combien tu samate azuite fongo la portière oyo nokite na ko panza paraprise na yo tonton Amos pardon désolé pardon kitisa motema nini olingi na silikate pourquoi olingi na silikate papa pourquoi do sala boye te oye awa na courage nyonso ozwa mwana na ngai te tonton Amos kitisa motema mwana noza mwana muke te asa mukolo asa mwana nanga muke asa mwana nanga ya muke oyebi ngai oyebi ke na silikaka na mwana na ngai epe oye na ndako nanga na courage nyonso ozwa mwana nanga mwaso bimokine na ye nani po na yo asa nani pa na yo ada chéri nanga chéri na yo mais pourquoi psenga te gada chéri na yo ndene ngena ken ko so za ina besoin oza na chéri o ata nyama boy na ngena ken na zolo nyama zamba tala o zo tambo na mutuka zanga ba par choc ozo bengo mutuka papa ata chéri na ngai kala mingi te toko balana tozo sa prêter beaucoup balana kala te mais oui bisaki ngate donc asa bokilo nanga sikoyo aroza bokilo na yo yaka eza vraiment bonne nouvelle yaka na yambo yaka tokota na kati na yamba yo yaka na kati yaka osalanga mabete oza bokilo nanga sikoyo na kosala mabe pourquoi bébé oda sûr alors yaka tokende kaka toyoka oya koloba walingia loba tokote toyoka. Est-ce que tonton Amos est-ce que kosala bokilo na yango mabete kota na kati kubanga tinga mukuna zawana
Kota yaka. Yaka Fanda. Zala l'aise. Fanda partout lingi. Zala l'aise. Chérie Fanda. Hey, Bokilo Nanga. Boy, malam na yo. Tu es la bienvenue. Naibi que. Ouais, c'est là. Omelara. Ah, t'es naibi déjà. Yo, melara bière. Zanaye la yo bière, hein? Na makasu. Na l'oignon sauce à la l'aise. Oza mutu malam. Una muni oza bogar. Bokilo Nanga yo. Te, na don dimela papa na yo te. C'est relaxé. Asaka na posa zolelo ka komela. Tonton Amos. Oui. Te, asa na sengo. Amo na yo boue. Oza chanceux. Asepel na yo. Te, nazo mono ndire eza ko méchant. Te, lo ko sala mate. Zala calme. Dimelanga, c'est relaxé. Asepel na yo. Asepel nanga. Nayebi asepel na yo. Zala calme. Kobange lo côté. Yo zala calme. Pour la chance papa sepel na yo par rapport à Batebele. Zala calme, kita motema. Machette machette yakawa. Yaka okemele nini? Yaka okemele nini? Yaka okemele nini? Oh, te zongawa. Mutuka ngope to sala te. Tonton Amos malembe te. Est-ce que makamba machette wa? Oza makamba machette te. Malembe te zongawa. Okemele nini? Oyoko mabokilo na ngai. Yaka to solo la. Tala ko sala nga mutuka na nga mabete. Mutuka na nga bebe na ngai. Yaka. Yako zo mutuka na yo. Tala. Nabi mutuka. Otoko ko benga mutuka. Mutuka zanga ba par choc. Papa poko saliebwe. Kanga munoko na yo. Tala oyo. Na kote kango ndambu na mitraille. Oh mutuka. Comme ça yoko yeba ke azwa ki risque ya makasi kuyanda ndaku nanga na lopangu nanga acha mona nanga litoi. Papa eza mabe. Te tika te batu nyonso bayeba sikoyo mutu nyonso oyo akomeka na mwana na ngai na kosilise mabe. Papa mabe, boye mabe. Kota na ndako. Papa sengelo kitsa motema makambo zo saleza mabe. Te natika yo pona na n'importe qui. Papa sengelo changer. Na changer nini? Natika kozala papa malamu pona yo. Te papa yo kota na ndako offrir lo kwa komela. Na sepela kikuto. Te wana ngelo baki ozali boma. Ozo comprendre ngate ngai na offrir yelo kwa komela. Idiot wana. Yaka. Papa sengelo changer. Merci na maître Blanchard Mungumba, honorable Géry Dikala, Botenayo, wapi honorable Blaise Kiafuka. Je pense que au sepel na biloko yo. Parce que nous na sepel na openayo ki. En tout cas, Tito Vandi, je suis vraiment très ravi. En tout cas, nazo tala yazo mona na vraiment futur mobile nangai na sepel na et à propos nango. Ozo mona bote na ye. Bote na ye ezandenge pe motema na ye zali et puis boko bota bana kitoko dimelanga boko bota ya mwindu boboti ya pembe boboti ya mwindu boboti ya pembe nzamba za bolamo nzamba za malamu. Ok, problème te. J'espère que naki akaka pona ovanda pamba te parce que après ko bala na biso na ye to ko voyager to ke ne Venise to passer nuit de noces na biso kuna na ko souhaiter za la bongo parce que yepi ngai naza na ba possibilité ebele ya ko voyager à l'étranger et ko coûter biso presque rien parce que ba faire na réseau fonctionner très bien et puis libota na ngape et libota na ngape za libota mbongo nazo yebisa yo ba ko sepela na mobali ya valeur pour que bango pe bazwa le fundo akoloba ke mwana biso bali mobala kitoko. Siko yebisanga osana posa kobota bana boni parce que moi j'aime beaucoup des enfants. Karine, tu es prête pour avoir des enfants? Oui, bien sûr. Je veux devenir maman. Je veux pas perdre de temps na chérie nanga sika. Yebisanga, est-ce que c'est pel nangape? Est-ce que c'est pel nangai? Désolé, jeune fille. Je pense que c'est vraiment très nécessaire na m'appelle. Ils appellent à Malibu pour un album na Nzungue Betaman à Londres. Allô? Oui. Est-ce que les Lopez à la kaka Tazoya? Atozonga nae, ça la calme. Queen, oui. Est-ce que tu penses que Ndekona s'appelle Nangai? Karine. Ça la calme. Ça la calme. Oza mwasi kitoko. Pourquoi yakobo ya ozala na yo? Ça la calme.
Ok, I know I'm a spec, Queen. but you know, Parce que yebi que not everyone likes nalinga it. mobali alingaka ngai nalinga mobali afokenga te afoke yo te ndenge azana wana mwana Londres asepeli na yo better do. malamu ekende bongo parce que mobali ona moni sikoyo aza vraiment déjà mobali ona kosepela na vivre na ye fi na nga mopimba chinchi yo chinchi semeki yo babengani déjà basemeki nanu kutu libala mobali yango andimi ata kondima te Elliot réellement osundoli biso na se oyenovanga awa ofina telefone na yo et peut-être kozonga te na se pourquoi nasepeli na nga na ye te te nazo comprendre te pourquoi osepeli na ye te nini esepeli si yo te epa na ye malamu nayebi ke alobaka mingi te me tala mwasi malamu tala mwasi oyo aza na bamomengo aza na baavantage aza na mbongo na ye wana exactement eloko oyo nasepeli nango epa na ye te na comprendre te oza na posa ya mwasi oyo aresuisa te na vie oyo amonaka deja mwa 100 francs na ye to nini yango ndeko na nga mobali Queen naza na posa ya mwasi oyo te deja sa koka naza na posa ya mwasi oyo nga na kokontrole ye te sikoyo okomi koloba na nga lokwa neti garçon mo traditionnel oui naza garçon mo traditionnel naza africain ozomona muta mbongo tiki kuna na se ye azomona na te kaza fimo prête akoyamba mobali na vie na ye lokola mobali ya solo tezela naza na posa te akokanisa ke yo ozalaki intimidé nayebi te est ce que camarade na nga intimidé oto nini nazala intimidé te Queen talanga bien fungola miso talanga bien est-ce que naza mobali oyo mwasi akoki kointimide talanga bien ok malamu kasi malamu prouve yango kasi prouve nga yango prouve nga koza intimide te alors sala nde mobali asalaka prouve yango te nayebi nini oyo naza nango posa nayebi kaka Karine aza moko ya baoyo nazoluka te ntangi yango ntano mobali nini akoboya mwasi lokola Karine ngai oui mais nini oza nango posa réellement Queen soki namoni mwasi oyo abongi na nga nakoyeba ozomona moninga na yo wana Karine ekosimba te wana ma te nazosambela kaka Nzambe asimba motema na yo obikisama mpe na kombo na Yesu Kristo po ozomona malamu te bai te tala zebisanga oyo naza na baaffaire na nga oyo tokovoyage facilement oyo tokokende boye estce lelo mibali baboyaka mpe lisusu basi oyo si bazwa bomengo amalra oza bien papa naza bien wana te naza bien te lamuka yaka prophète azozela yaka papa bonjour bonjour lokolo bi bonjour telema prophète aza na se tozelisa prophète te kuna na se papa prophète oyo wapi prophète oyo na ye ne pasambela mpo na yo papa naza na posa losambo te oza na posa ya plus que losambo oza te na posa délivrance papa naza ndoki te tozo perdre temps tokende tozelisa moto wana te papa nazolala naza na pongi oyo eza ngonga nalamukaka te amara olingi nalongola lipapa na bano zipasipo sikoyo na bano zipasipa yo papa tika kasi te olingi nayane awa kasi ok malamu zelanga nakende kozwa ye nayane likolo awa tala soki namoni yo na sete dans 30 secondes nazoyani awa na chambre na yo tobikola yo awa na chambre na yo nzambe na ngai pourquoi papa na ngai asalaka kaka makambo lolenge oyo est-ce que nga naza na posa délivrance vraiment nzambe na ngai tindelanga motu oyo akobimisa nga libanda ndako oyo nalembi awa pe papa prophète azosala pe losambo na ye papa alobi badélivre amara parce que aza kocomprendre mwana na ye te awa pe prophète akotokisa losambo merci na shadow leader yebiselanga métier noir na base malaria na sepeli ndenge bayambi nzembo ya nzungu kasi yo moto oza kotuna malebo tosala ndenge nini kende kaka na compte TikTok na ngai beta malebo movie kuta son ezali wana sala video soki osali video tika commentaire ya kombo na yo wana ozwi dédicace ya orphelin ntango mosusu mpe soki obini bien tokoyamba yo tokondima oparticipe na clip video na biso ya nzungu est-ce que olandi
tonton Amos mwana naza possédé na lobaka yango na yebaki pe yango aza possédé kachi arababababababa ozomona azoseka demo azoseka tala demo azoseka na kati na ye tonton Amos nazoyebisa yo esprit impudicité eza na kati na ye esengeli ezala délivré esengeli longwa parce que mwana oyo esengeli azala délivré atikala libre tala motema na ye tala esprit ya séduction eza kati na ye ezolinga séduire ngai wana prophète aza kosala losambo na ye wana aza kodélivre amen. Oh maye bopeto maye na nguya zwa contrôle délivré ya malembe te oh maye ndenge nini nango kosopela nga boye maye kobebisa loposo na ngai tonton Amos siko tokotisi Saint-Esprit bimisa molimo ya séduction wana bimisa molimo ya impudicité papa bimisa ye molimo wana bimisa ye molimo wana ninyango boye ozali boma ofiakula nga kombo boye oyebi teke ezoswa bima libanda ndako na biso bima libanda ndako na biso Amara yo bengani moto sa na nzambe boye papa olingi loba nini yango ofandi awa telemi awa otika moto moko abetanga bafimbo tika oza possédé yango azosala tu abimisa molimo wana oyo ezopossédé ya séduction papa parce que naza na ndako na yo yango tosala nga boye ozo maltraité ngai komitungisa te eza na mokolo na kokanga bisaka na ngai mpe na kotika ndako oyo mais plus jamais okomona ngai lisusu nzambe o ok awa papa silencieux est-ce que mwana ngo aza possédé eza pe na bafille mosusu tomonaka asepelaka nde kolata biloko ya mokuse asepelaka nde kozala sexy lokola le sexy boy malebo movie asepelaka kozala propre mais yo koloba oyo aza possédé tokotisa makambo ya possession même na makambo eza logique mwana mwasi ya kitoko asepelaka pe kolata kitoko est-ce que eza possession peut-être obsession na kokondima aza obsédé na bilamba kitoko na bilamba bikuse mais possédé là c'est aller trop loin kebaka na ba pasteur na ba prophète o baya kaka nyonso o baza possédé yaya kweli babe akutani na tonton Amos asalaka bajete na mwana na ye ya mwasi yeyo est-ce akoboma yaya oyo oyaki otunaki te désolé olimbisanga film yango eza tellement kitoko merci na docteur Jack Vasila moto ya simbi tuberculose na maboko akofina yango 2 semaines na pamba obiki na malade ya tuberculose to pe ya bapoumon timela ngai epa docteur Jack Vasila kasi yo moto malade eza kotungisa na lobaki oza na posa kobongisa taille obongisa loposo na yo kaka ndenge Amara zali boye adresse eza se moko epa docteur Djibril première porte africaine yaka ozwa lobiko Amara papa yaka mona na ngai oui eza kosalama boye ndenge nini papa oyo banani yango te kokipe te bino bosala kope na bino kope nini yango basala ekosimbanga te bosala kope na bemeli bino awa yaka tokende papa bosimbanga te bazokoambarasenga bosimbanga te papa tala memi ngai pusa kuna chaye na nzete wana chaye na nzete alekanga esinga bosimbanga te papa poko tosala nga boye kanga ye botika ngai nzambe na ngai poko tosala nga boye papa kanga ye bien papa pourquoi ozokoambarase nga boye oza kohumilie ngai te motu moko te aza kohumilie yo papa batika ngai papa nini nango mabe nasali yo nini nasali ya mabe osali nga nyonso tosala nga eza mabe ero tozoloba mpe susu makambo kosala mabe te sikoyo moni okovanda na se ya moi oyo d'accord papa boza surki bokangi ye bien papa naza désolé nakosala yango lisusu te
mwana nyonso oyo alobaka ke maloba papa na ye alobaka ekotaki na matoi te esengeli akoma kosubir oyo papa alobaka. Papa naza désolé nakosala ngo lisusu te papa bafongola nga singa ti lobi na ntongo okozala kaka na nzete oyo. Ale bokende na bino tala bozonga boya kofongola nga basinga papa naza désolé. Est-ce que lolenge ya malamu ya kopesa mwana éducation yango oyo okangi basinga boye nalobi olingi obongisa tai na yo ezala kaka lokola mwana mwasi oyo azali awa yake pa Dr Djibril. Zwa numéro na ye plus 243 81 49 72 637 nalobi plus 243 81 49 72 637 wana ozwi Dr Djibril pour que ozwa solution na ba problème eza kotungisa yo nalobi na machine à laser nduta tache keloïde eza kolongwa yaka ozwa lobiko na yo. Pesipe merci na honorable Géry Dikala. Honorable Géry Dikala, merci na yo. Omoni sikoyo okoki ata kotelema te 1 heure du temps à pamba kaka okindaka kodenda kotambola liboso mibali basepela na yo tala ozata makasi ya pamba te tala soko ozalaki l'unique loko naza nango na mokili oyo te na mabele oyo te nangaki na tika yo awa ovanda libela tala kaka lisu nanga moko naza na ye yango nazosala nyonso nasala boye mpo nabikisa yo komo kokonyokola nga motindo boye oza mwana na ngai kaka eloko moko ya valeur naza nango ozokoka kopesa nga esengo te nini yango nasaleli yo te nini yango nga nasaleli yo te nalobi première partie ya mekelewele yango oyo papa oza motema mabe oza vraiment motema mabe siko ozoloba nini ozomeka oblame ngai est-ce que makambo ozosala nga natindi yo komo komi même kosala yango papa oyebiki eza faute na yo faute na ngai oui papa eza faute na yo faute na ngai na ndenge nini papa est-ce que otindaki nga na classe est-ce que edukaki nga lokola papa nakoki kozwa mosala ndenge nini lelo est-ce que naza ata na badiplôme ya pamba oyo to bacertificat siko oyebisanga nango vivre ndenge na kati ya communauté oyo l'unique eloko naza capable ya kosala eza ke nabimisa bote na nga nasalela bote na nga mpo epesa nga mosolo nayeba ndenge nini ya kose prendre en charge yebisa ngai nini yango esengeli nasala natangi te eloko te yango moni nakomi oblige ya kovandavanda na mibali mpo nazwa mbongo. Oui papa c'est vrai ke nazalaka na mibali me babimaka na nga te nazwaka juste mbongo na bango pour ke esunga ngai papa nakotika mpe kosala te oyo nazosala parce que oza papa malamu te mpo na nga otangisaki nga te prépareki avenir na nga te buzoba zela kasi na miboma nga moko comme ça nalembi na nga mpe libota oyo nakufa na ngai nalembi na ngai na miboma kaka nakende nalembi na ngai. Est-ce que oza kolanda nalobi ke bana mamaleki akoyiba telecommande lobela ye sokoro bondo ya borondo ya bokondo hihi atika telecommande pour que toyiba te ya zala calme esi nazongi mpe nazongi mobimba natala nazoluka mwa te ya zela pardon avant que tokende makambo oyo na weekend oyo nakofuta naza na posa mwa chéri moko boye tala eloko yo osalela ngai yo arrange kaka mwa rendez-vous moko mpo na ngai oyeba gu na ngai oui mpo na weekend kaka te naza na posa juste ya fille moko topase ba bon moment oui te nazondimela yo je te crois mon cher yo gafaka te d'accord sûr oui nazozela orépondre ngai nazozela te wana problème te zala calme ta kotuna nga te oyebi ndenge nalingelaka bango bazala oui oyo apropre wana moto na ngai oyebi nazozela kaka retour na o nazozela nayeba ndenge nini opesa kuna d'accord moto na ngai ya noko nakezwelo Karine mpona sa nenini
nayoki ozo solola na moninga nayoki oza na posa juste ya fille moko bo passer week-end. Oui, mais na lobi na yote nazo solola na yote. Te ya s'il te plaît, na kene ko zolo moi chérie moi kitoko. Na yebi Karina za baguna yo. Queen na yebi sakyo ke na za intéressé te na baninga na yo. Te zela nano. Est-ce que zana loko moko ebatem na sima makambo yo? Te. Queen ni ninga na yo. Ni ninga na Queen. Nous sommes les fondés à Mouchao à l'est. Tala. On gambouté. Est-ce que ça na force ndé na kobimana ba camarade na yo? On dirait bana baso baso planifier le Komoro contre un gars. Tala. Malam na yo. Ce que promettait qui est que na kobala ye. Ah, e ko yinde la yo moko. E ko zala likambo na ngata mukete. O muninga na ngabwe, baninga na ngabwe. Eh. Bandeko basi ba changer raté o. Olingozo a dédicace au découvrir pe banzimba malebo kende kaka na TikTok beta malebo movie topé na YouTube aimer commenter sur poko bina bina et kozala bien ni azolo banini est-ce que nyo soza faute na ngai sikoyo ata pe nazalaki na mbungu akotinde na université est-ce que angaka kende abeba kuna tondingi nini awa papa zako kanisa te nakoki kolemba pe te azali unique fille na ngai nakoki kovanda te natala ye akoma inutile na société boye te nga na kocontinue komeka nga na korenforcer lisusu esengeli na continue kobunda nabunda lisusu mpo na mwana na nga moko ya mwasi naza na ye. Est-ce que Amara makambo alobeli papa na ye est-ce que aza na raison? Est-ce que soki ozwa chance to opportunité kokende kelasi te? Est-ce que sengeli mipesa nde na bondumba? Est-ce que sengeli osexpose pa mibali kaka boye na badanger yango ebele ekoma na mokili oyo keba yo? Bien sûr naza intéressé. Est-ce que aza na mbongo? Aza riche? Oh, auti Londres. Eh yaya tianga na kopo tianga na shida oyo tala ngai nanu nakuta na kopa boye te banda na botama ngolo banini papa na ngai te tala papa na ngai oza d'accord. Est-ce que ça makambo mbongo te? Ça makambo mbongo te. Alors eux zo concerné mbongo équipé papa na ngai te ngai natikala kobima na muta uti poto nanu te non na viva na mobala poto te. Oh bonne nouvelle boye ndenge ya tongo boye siko asa wapi asa na Kinshasa na Gombe. Problème ezate na kokende zala calme dimela ngai na kofutise yo te nazo ebisa yo moninga na ngai yaya oh vraiment welinga frécop au sololi merci beaucoup merci nazo ebiso merci bamibenga bafi ya lokolo pete nzoka babata makana sima makamba mabe. Ok, zela na sololi na mama Donald akolakise ndenge nini mwasi azalaka comme ça akoyeba na zela susu na yoka ba excuse nini ya kopesa nga parce continue kosala mabe na mokili oyo akokende koyekola ndenge nini mwasi azalaka ndenge nini pe mwasi abongisaka avenir na ye na banzela mosusu wana ezalaki makanisi papa aza nango na moto kaka mpo na mwana na ye ya mwasi kasi est-ce que makambo mwana mwasi alobi te mwana mwasi oyo akosokipe na ye nayebi ke Madonna azaka mwasi malamu akokipe ye malamu akokipe epe bien malebo apesi mbote na honorable Géry Dikala mbote na yo honorable papa kobelela Amara. Mais pourquoi Amara kangi portail oyo te kwebisanga te ka Amara na ndako te o ye Amara tikali kokanga porte na sima papa Amara oza wapi te nazo ndimela ngo te ndenge nini Amara kokotika ndako oyo depuis lobi na poko onga na bimaki papa ako comprendre te Amara Amara nzamba bashida kutu na kata mboka bayeba ye mais alobi abimakani na mibali te ya fandaka na bango kosepelisa bango kaka poza mwa kanyaka et permettre ya survivre posi akoli. Est-ce que ça lolenge ya malamu mwana mwasi akoki vivre na mokili oyo na lobi
film oyo kaka 2 parties ata omoni spot kolongwa te aussi sango na ngambala moko parce que mikolo oyo toza kokende inde ti tokosisa film. Merci na bino bebo kopesanga confiance partout oyo bokotala ngai na pesi bino merci na ba commentaire pe na ba soutien na bino. Salut kombo nanga Amara naye awa pona mutu moko azoluka ngai te. Est-ce que nga na tunyo kombo na yo oye apona kosala nini oye pona weekend osala nini na fanda awa pardon sunga ngo bengelanga ezela zela yo ndo Chelsea yango te naza Chelsea te siko uza nani ta benga ile ngai kaka bengela ngai abima awa na bengela yo nani na bengela yo nani po ofanda na nani awa te zela c'est le fond à comprendre tala o wuti soki wapi na saki na o lokola viva ototamba lokola mwasa liboma oye awa okutana mobali siko oye bipi mobali yango te siko yebisa ngai oye pona ofele akofuta oti oye pona mbongo ti siko yo ya kaka po sakana yebo sala ba jeu ya buzoba pozo mbongo. Est-ce que oye makambo lo sambo awa oboko sambela obobela kombo nzambe s'il te plaît kiti sa motema na zana ngonga te tala soki na tombe loboko na nga na zipio zela nini zolekawa oza mwa sandumba o te yebisa ngai olingo beta ngai meka kasi ya donc yo ye na mwasi ya liboma abeta ngai mwasi azanga niveau mwasi ba niveau tala saka dotambwa nango lokola shisa viva pembe tala ayebola tate tala robe na ye tala lipapa na ye à 3000 francs ya zando kuna na kwa itaga moi ça ndenge nini Queen Koki c'est que yonda Amara oui oyebi nga kombo na ngel Elliot boye malam na yo merci kota na kati akende wapi Elliot te to solo la kiango na pesa ki obasa kitoko Elliot na pesa ko basa niveau ni nango na yo Elliot na ngai Elliot inezoleka na comprendre sikoyo te zela na kita motema oyo naza kozela te mama litungulu leza kitoko na bio litungulu leza kitoko 500 francs na moko litungulu koma cher boy madame koloni yango te yaka mama jo yaka kokima te yo te nazolukisa sikoyo bomoni mwana nanga mwasi te nani Amara nazala na bana basi mibale Amara ni nazoluka te tonto Amos zela na ebisa yo soki mwana azana ndako te aza sika mibali mobali ni yango azali ndako ebiso ndenge nini sika mobali mwana azali pa mobali oya changer ka mibali lokola zo changer sous-vêtement te kengela munoko na yo buzo banyo zo bana ngai tonto Amos soki ba ebiso vérité te ngana ko ebiso vérité ate ko soyo na ko ebisa yo mwana na yo amwasi wana wana biloko epola tala exemple mabe na kati ya communauté oyo yende adobebisela biso bana bazolula ye na caractère na mabe aza nango azobebisela biso bana nazoblame bino te eza blama Amara nimta koti singa na kati ya buzoba oyo kende okende kopema soko continue boye okokufa tala Amara oyo suka akobomisa tata na ye asa motema mabe ndoki nazo comprendre pe mwana oyo te nga nayokake mama na ye akufa ntongo alingaka bota ye nayoka bongo ya solo depuis mokolo wana tonto Amos akoma koningana kobushe koluka mbongo na mutuki ya pasi kaka palesa mwana na ye abongisa mwana na ye donc ozoloba nini nga nayokaki Amara alingaka kufa na libumu ya mwasi na ye ya tonto Amos te pardon nga nalobi na nga bongo te bino songi na quartier oyo tala nazwi kaka matungulu misato kotikala kosisa kombo na nga te ya kopesa nga mbonga litungulu na kopesa sima yo ndo ye makambo zoloba songi bazangaka pete na bakartier nyonso bato bakotaka makambo bato sans explication likamba bato koma lokola ya ye kiyebaka na songi o ekotisaka pe boloko Easy. Okay. Amara malembe. Lia malembe o. Te oso comprendre te. Gai na tika la kolia spaghetti kitoko boye te banda na botama. Tala. Spaghetti boye na ko mzwango wapi réellement. Te zelanga na biso vérité.
eza teke naza na posa kosala semblant liboso na yo nga na wuti na mboka biso kuna na mboka ozomona okotikala jamais komona spaghetti ya boye tala pauvreté eza lisumu ekufa epola Amara est-ce que ozoyeba makambo ozoyeba eza ya solo nazoloba ya solo te yeba pauvreté ezaka circonstance nde epusaka bato na ke bazala bapauvre te yebi papa na ngai te papa na ngai alela pauvreté yalingaka na ye te kokóma na mbongo kutu alingaka bato mbongo te wana eza lolenge papa na ngai abokolinga mpe ndenge azalaka profite na biloko na yo prends plaisir merci tala naza na posa koya na matala na te pano naza na posa nazala vraiment ngai merci tena biso spaghetti tala ndenge bazalaka nalobi film oyo nakotia nanga commentaire mingi te kasi na prévenir bino eza kaka en deux parties soki première partie esili ntango spot eza koleka kolongwa te o awa papa méchant kanda apasuka to asala nini amara mwana na ye ake wapi merci na boss Ibra Banque Centrale Capsis Kamanda wapi Mohamed Moleka Charity Moleka mbote na Oscar Maritou na Serbajika wapi Meti Noir Ibora abengelanga Shadow Leader abosa na Romeo le Financier te wapi Grand Lac e Balemonene merci na Yajo Kangani Ibongo Rémi Mabaya kuna la Kisenso dans le fissure. Mon ami, si Kalem Sako, Kabinelu, Zambe Koko di Koko, Masolo Tali, Masolo Yakobo Sanzoto, na double promotion, veut dire double promotion. Nouvelle technologie, ya machine laser, Makamu Yakolela, et Silia, machine laser, et yé, la solution, Pona Kosilisa, ba problème nyonso ya peau, ezali ko écraser, banduta, tampon, tache noire, kestos, ba cicatrice, ba tatouage, pesa kaka cabinet nous confiance, okozala je me si, onyo kwa mingi, na ba keloïde, to ba cicatrice, evimba kavimaka yo, ba kaka kakatango, ezongaka, tout oyo, grâce, ya machine laser, oko détruire, ba cellule, keloïdère nyonso, machine, ba produit ya kitoko, epesa melimino, pona kobongisa, taille, veut dire, oko matai ya guitare acoustique, e bongo bino batu oyo, ma belle ekwe bino lokola chaussette, bopesa biso confiance, e kozonga sa problème kitoko lokola ujana, kaka, na cabinet nous cosmétique, na ba variété bazana ya wawa, ya ta métis, ta marron, ta banane, ta clair, carré dentaire, mauvaise haleine, mino koma jaune, yaka awa, na cabinet nous, e bongo likambo, ya fiche la consultation, eza na 10 000 francs ya pamba potuni ngai cabinet nous ezwami wapi na première porte africaine na commune ya Lemba na ekeko ya moki africaine oza mobimero tope obanga biso numéro ezali affiché bekana bino. Merci na bino banso bozwaki opportunité ya kotala filme na biso kasi kaka ndongo tali parti ololo lobi partie suivante ezali kasi yebisa biso otali biso a partir ya wapi parce que ba programme ya malebo yango eza kobima na se écran to fungoli pona yo otala nyonso wana kaka pona koluka mina ko servir bilo soki po bosepelaki na film moko ke bosa na besoin to rediffuser pona bino binga kaka numéro affiché ava na se écran malebo akosala yango elenda e ozabalamu etikali nanga se koloba iloba lioko kimia o mabota mabino tokutani lisusu kaka na film oyo ezali koya 1308 code à succès code à mbongo code à moto simbi oziki Shana banane Shana banana